Bonjour, bonjour, bonsoir, ça dépend na ngonga oyo zwe li video. Lelo na yeko laksa bino ndenge nini. Biloko a lelo na lambi e nazo lamba pondu ya madesu. Sikoyo na ko laksa bino de apo deja na ebande na ngai de asina pondu da na chaki. Deja isala ki so nazo laksa bino oyo na chaki ya reserve ya ngoli. Oyo pondu. Na pondu na ngai na zana onion, na zana kip maji, na zana kip maji ya corn, na zana kip maji pe ya soso, na zana ai, et puis na zana aroma na ngai ya épice, na zana ndembe, et puis na zana mafuta. Na lambaka pondu oyo ya chaka madesu, ni bat babenga ka pondu ya madesu, na lambaka ngo ezaka simple ba ingredient mais soko liango vraiment oza décider pour ba ndena lambela ngo ezaka bepice belete mais ezaka goût so nazo laksa bino ya pondu nanga de asi ezaki da décongelé on nanga de ezaka ki décongelé. On a moto pour ebela ce qui pondu dans gai ebeli oyo za abozo mona madesu nanga ya pembe nazo tokisa ngo nanu ezanon prete omoni yango bo mona soki pondu ebeli et puis madesu nanga soki ebeli na ko mélanger pondu oyo na kati ya nzungu na nga aya madesu soki madesu ebeli. Après ça nde ingrédients on a la kisibino oyo na ko kata ndembe na nga na kati bitungulu na kati ai et puis na ko kata ngo nyonso soki na sisi ko kata ba épice na nga na tie mafuta na moto tana ko tie mafuta na moto mafuta ebeli na zui ba épice on a kata ki oyo na tena kata mafuta tango ki na tena kata mafuta na bandi ko balusa ngo na zeli soki ebeli après sande na kozwa ngo na sopia ngo na kati ya pondwa madesu na ngai so na sopia na pondwa madesu na ngai na kozela ba 30 ou bien 20 minutes nde nayo kolandisa cube magi na nga et puis na aroma eza très simple soki omeki yango eza très simple epuis bokomona koma ndenge ekobima na sani bokomona parti ya mibale oyo eza parti na nga ya liboso ndenge nalakisi bino ndenge lelo nayeli bino recette ya pondu ya madesu pondu ya madesu nazozela ngo ebela. Merci beaucoup. À suivre. L'eau soit pembe. Je suis en diet. Oh, diet. Moi, je suis en blonde. Diet. Coco. Il prend du fumé. Bon, coco. L'eau est bien. Je suis en pembe. Oh my God, ça va être fort et bring it.
Thank you.